Très cher internaute à Hop TV, la chaîne de l'excellence pour gagner information à source. Je m'appelle Omba Potomo, la valeur ajoutée, Neribo Yepi, tout cela nous comme ça. Merci à tous mes abonnés, merci à vous tous. Partout dans 4 coins monde de vous ébiler, il y a à travers juste intervention nangale, et ça par rapport aux Zulika. Dans les réseaux sociaux, c'est un Mariko et Libiso, presque plus de 20 filles. Bon, tu comprends Fabiso, on a sur Congolais, Bassi. Bon, tu comprends Fabiso, on a dit à Maï. On a traversé Brazzaville, on a dit à Boitou. Vers minuit, on a Koufi, Batiki Biso. Mais ça, on a mis Mindi, Manalon, de Mamadi Kilimba. Makema Miki, Bakanga, plus que mes amis, on a mis Mindi, Manalon, de Monteba, tous peuplés en Bitoulou. Merci à toi, merci à Oulu Mouchini, le véritable code d'Amboka. Yaou, Ili Mouchini. Un grand merci à vous. Merci à Rudy Konjolo depuis Canada. Merci à Tati Jamais Kalima depuis la France. Manin Kassanga depuis France. Merci à Sandy Kalima depuis Canada. Merci à vous tous. Merci à mes abonnés. Maman Emeline Zembana Londres. Maman Likilimba. Makilimba Miki Bakanga. Plus que mes amis, quoi, Maman Zembana Londres. Merci infiniment à vous, maman. Merci à Yemoko, tous peuplés MB, tout le monde vu. Un grand merci à vous. Comme je viens de vous le dire tout à l'heure, sans Mariko et sur la vie pour Kinshasa, la RDC, la Congolais, plus de 20 filles, presque 20 filles. Bazaki na kati ya boîte, banoko kati ya nzela Brazzaville, bakufi, badini na maille à partir de minuit, badindi na maille parce que traverser les sous-soutés normal, hein, dans des tonneaux traversés normal, ok, subir laisser passer. Au soubi bien na qui est la formalité qui est sous bon côté et comme il faut Brazzaville et puis de l'invitation dû à la pandémie au Touébi et sur la monde il y a coronavirus ndé yango komi bongo pour na traverser Brazzaville faut bâtir de l'invitation à niveau Brazzaville puis invitation y continuer immigration sur les accorder invitation à mon qui est valable ndé ba PCO visa ou traverser. Donc, c'est un peu ça. Et on a bandeko, Catherine Andela, Maï, la boîte, Boutou, des bakoma Brazzaville, pêcheur ou basalaka, Andela, pêcheur dans la fleuve Congo na biso, des bakomi la cop wana. Donc, pêcheur bazana na boîte ou minine wana, des bakomi la cop wana de façon que bas gagner un petit peu. De suite traverser ça de $50 bon c'est sous $20 traverser na $20 ba marais permet bazali ou ba pirogue wana ba pêcheur wana ba kendaka kopesa bango ba finir ba moins quelque chose pour ba kata ndela mai do ba kata ngaka butu pour les interdit ba to ba traverser na boîte yo ba sala rango na butu vidéo na nga on a ko sala ngo par rapport ya ba parents ba fille baza kokufa mingi bana baza kobunga nzela ba parents bozwa responsabilité bozongela responsabilité na bino en main. Je dis ça pourquoi ba parents ana Kinshasa possibilité izozala lisusu te ba mbongo ezala lisusu te ba salaire malonga ezala lisusu te bazo komana batamo boy bazo na pouvoir likolo ya bana te bazo ko siko gangela ka bana te bako ka siko zo se bana na nzela te pona ni possibilité eza lisusu te bana bakomi ko tangi bitangisa bango moko bana bakomi ko komilesa bango moko bana bakomi ba responsable ba vie na bango malgré bazana na bandaka ba parents na yango ba parents il faut bozongisa ba responsabilité na bino amen bozongela yango na maboko ata paroza ne lokote ato sala ka lisusu te ato ko kofuta bana mineralité mais mwana wana il faut azala envie kazala ya kokufa azala vie atanga na été mais azala envie ba parents bazo ko éduquer su bana te ba parents ba botika bana na ba laisser aller ozana ndako na papa na bana na yo mais mwana ya mwasi il y a 22 ans il y a 18 ans on a balita zana na responsabilité na yo parents maguzunga kandako ine deze yo zana mbetu sulali eko tukulu porte mama la muna mbetu bende kuna la muna mbetu akifunguli porte akoti pala yo parents pe na tongo obenga ta mwana te au conseiller tout parce que oyebi ko sela ke lokote oyebi ko futa ke mineralité oyebi ke aliaka na ndeki na emoko to boyite
mais charge na yo mukumba na yo koko sungula ko bote po papoza na lo côté. Donc parole ko poser sur na lo côté na Kinshasa a bana ba mosala nyonso balingi po yo parents zo sur na monopole ko ba sur na mwana te. Ba parents ba komi faible des fois ba bana po ni mbongo isa sous-té l'état de biso mbongo malongo salaire malongo ezate papa fonctionnaire à l'état. Akoukade moi 5 000 on pesa bana ba sur 5 sur 7 ba jeune fille baza 3 ba biklika mikine ba mo s'occuper mikolo ba mo sama na ndenge na bango aliera na ndenge na sa na ndenge ne to boyite mais to za piaka papa responsabilité na yo il faut za na kaka mais responsabilité pareil za nini mwana soka zonga yelo eloko yeba pe place mwana nazo eloko ango yeba pe place mwana wana azobimelaka yeba mwana nazo bimana nani yeba il faut ko yebaka makoza ni loko sela mwana wana isute bapa ba responsable na bino bokomi ko sundolela bana bakomi ba responsable ba vie na bango et pourtant yo parents en vie c'est pas normal, ce n'est pas normal ki boko ndi pouvoir yo parents et lo mwana nzoto okoka siko lo bana mwana te yo parents okoka siko conseiller mwana te yo parents mwana ene loko boye oyebi pesa zo to yebo zo kati nini balambi pe olie ça ko ba place mwana zimbongo wana mwana mosa mozo ona comment ozo charge baleki nanga ba parents bazavi asala kakasi nini oyo azo charge ya responsabilité ya baleki na ye oyo parents pe oyebi mwana ko bima boye na sachet loko aye pa mama na yele loko otuna tate ma ozu ya wapi obima kana na ba parents ba yeba ka shooter mwana ozali na ndako bima za na 5 mibali yo kutu papa kutu okumba kutu telo saseka ko kutu ozui olie mwana yeli yo si bofuta kanda ko mwana ko mofuta na ndako oyebi ti mwana nozo mbongo wapi ba parents beaucoup parce que éduquer bana lisusu te mwana soka zana na kati ndaka ta ko mi grande fata comme na 25 ans azana na su na responsabilité na yo parents il faut ko landela ye il faut ko yeba mwana azo bima leka bimi bitongo bo azo kitilo badala ki wapi botu na kate etala kabino lisusu te yo seseka mwana oneka ina tongo bo ina ma $10 ma $20 bo pelisa makala bo lamba esili yaya emo akorisa yakite les factures ya kuweza kuna mwana bisi boka fulisa ka zimbo apeso oyebi place mbo wana utite dele mato tumona bande usuba tukufa ya accident bikiko bimi donc ba parents su bozo za na rigueur na bana mwana taza komi mukolo ndela sabi mabela sa kola komi kolinga meta bazana na ndaku na yo sous ton toit azana na responsabilité na yo azana responsabilité na yo parents il faut ordre zala limiter za ba tout azana nzala mazo éduquer bana ne bien bazali bana bon le côté mais éducation 18 ans il faut que babu monter sur les banati bazati le baza OK fait il faut payer ses papa ou ses parents une semaine avant maman les a rajouté mon a quel fait ya bimine pe papa pe boyem no teke mon a quel fait ya pe tongo des aki kala il faut senga permission avant ils a rajouté ba bonne manière au bana bazana mona kala de tongo kola kala lelo ils a rajouté Dieu ba parents ba comme faible Dieu ba parents ba comme ba affaibli Dieu ba parents nini qui autorité ba parents et le moi bango pour la nini mwana komo sela ndonyoso mwana komo futa ndaku mwana komo okipe boyi to boyi te atazo futa ndaku melandela ye pesa pe conseil mubalo te ya mubalo tete vanda boyi zala boyi akamara ote ba parents bolandela rasu bana te donc pour la yo mwana soka ikale loko zio bolo le surtout bino ba mama comment ko kote likuti papa pati akene pa muninga na yemo bote ala kine pa muninga na yemo boy oneza ko bebisa mwana tala lelo bana bakufika abo bakati ndela braza esu papa yebeka mwana kika na coin esu yo papa yebeka mwana azali ka pa muninga mobo joka ni mwana déjà asaki ndaki na déjà ndela mai yo wana ki kufa benga na tron boya ko zabibimbi boya hôtel bana badina mai boya bane di jour bozi la 3 jours après bakora na bango ebima toujours qui ne voit pas vraiment ba parents sont ça responsabilité na binoko
isa kitoko te ata papoza piaka balobaka ata ndoko azala mboka azala ni bazana sena mataka ntole likambo parent azangi eloko mazaka parent bozosaki autorité na bilo taki baparent papa tazana eloko te soka lobi likambo akoyoka mwayolandela mwana papa biso azala matata magaza bapapa bapinituso bapapa bakongo wana bazalaka matata na kombo neka boye maza matata kolandela mwana ndenge nini nalalaki wapaza wapi okotala te koza pia koza nini te mwana efoka kodikika na mbongo te soki eza te parce que conjoncture ya mboka eza mabe mais mwana yango soki efo koakadre ye mpe eza te yo kotika koakadre mwana mpo yo oza na eloko te alatika nanga akende na ye kaka ata ye nelobi ata ye 2 jours olobi na yango eloko monte aux parents. Moi je condamne vous les parents ata mpe bana part mpe na kati ya makambo mwana mpe fo ozala responsable na vie noyebiki papa nanga na mama nanga bana eloko te nini naosunga bango bifuna yeba nini nzela nini nazokende sunga baparent mpe na eloko malamu toyebi te soki naosala na braza nini toyebi te barima ezomi bilibili oyo bakila kosala bapartout kuna bakona nanga na koconfirme yango te mpo toyebi na te eloko nini bakufileli eloko nini bakenda kosalela na braza oyo toyebi kaka badili na mai bakufi bamoni bona ni marchandise ezalaki marchandise ke bakende koteka te eloko te bango kaka bato kaka bango mboka nde bazalaki na kati ya bwato na pirogue wana na papa nani buta pusaka pirogue wana batata wana bapesher wana tozokende wapi yo parent sikoni obisama ya miso olela mwana tanza na ndako na opwana oyebaka te ke position mwana sukala na ndako te il faut ganga biso tozali to so lali na ndako te bakati yo suki mambo ezala suki na Kinshasa na Kongo ezala suki mwana lali libanda babengani ezala susu te aki papa pale ki monoko noko kikutelenge papa ezala susu te mambo ezala susu te na Kinshasa mambo sila obakata mwana suki na Kinshasa bakata suki mwana suki te bakati kovo bakabona mobile bakati kovo bakango ba telefone ezala suti yekoba nango normal papa mwana ni mwana mobile normal mwana tinelo kwa mkusa mwana nango normal mwana na iPhone nini ba iPhone ba 11 uyu ayina ngo zutu vina ngo normal uyu para yo mozata na koni kaki kalakasa ata kotuna mwana to zimbongo wapi papa batuna isutu zimbongo wapi batuna kati mama pe benga mwana to tuna zobi mana nani papa bayeba sumi bala banati bayeba kaso mama mobile na ngazo ya ko se présenter sili bakuta na kuna ndeze ke mobile mwazo ya pana poto liponga vandi pizza na ndinga ki sérieux ko linga kubimba obima na yo feti boye ko isa papa to bizana feti mona mosi nanga jour boye o permettre to ki feti isa isuti bana basika suba permission te basala mamna ndenge na bango poni probino ba para sasa responsabilité na bino bolongola na nzoto responsabilité longo na nzoto na bino charge mkumba la bino moboko kasiko mimango te poni okomi faible parents okomi faible po yebike ozesu na mboko pesa mona na te futaki mina invité okipaka ite osala kino gote kolia bote siko ma ya pasi ya ba jour ko ba leki de ba kolia ba ya bino bo débrouiller ata bongo mifula ndela mwana yo ko matala mbitu jamais yo parent ki mwana na quotité kalezaka bongo mama ko to kolala te papa so kile ko luka mwana na mwasi kile ko luki avayo boko tabo ya bino mbali mais ça resute papa na mama ko tu ngozi pongi bazo gonfler bala mibali na ndako tisiko ya su deze di matenda ba koti na bangote bebika ka ba koyana bango na tongo ba bengi bino ba kufi bakoyana ba batongo babengi bino basali ba accident bakoyana ba na tongo babengi bino misu ba dini na ba mai bakoyana ba babengi bino kuna ba bobeta ke pe mbali kuna abomi pona ni bino ba parents ça c'est un bino bo ça souti charge na bino mikumba na bo ça souti pareil faut protéger moi na dès que tu es vivant faut protéger la moi même les ba poto wana mwana kole kelo pela mutu tene komana poto komaka mwana ana poto bana poto bazaka bonté soki yo bandi ko éduquer depuis na mukie bandi ko l'accès de nini ezalaka bana poto bayeba li baboto bayeba linga la poa pour l'accès bango ti parce que éducation ko éduquer te éducation ko éduquer te ngana cousin na ngaza Paris ana Toulouse abota na mundele
ba divorcer na mundele ayi atikala na mwana na mundele wana talaka mutu bota na mundele pe na blanc donc mwana loka izanga ba izanga misu soit atika lentille mwika mundele mais suki aza un peu sur cheveux crépus mais so moni boza pembe mais cousin nga zaka mundi biso famille zo zaka mundi mutapemba za raté ka kota famille mandi baza pembe mais grand frère nga cousin nga na boko la mwana na ndako mwana na ibola fufu mwana na ibola kanga Thompson ebi ko lukona matuko la Thompson tata na mtelaxé mama ti tata na mtelaxé Alexei éducation na biso ya Kongo ya Kinshasa mwana seli mo rega pata na ba 15 ans comme l'âge de puberté. Oh papa, j'ai un mec, j'ai coupé un mec qui a de beaux yeux, il a de beaux yeux, je l'aime beaucoup et tout. Tata moi zo sabi omba zo si espoir Kinshasa. Akata mona suki, moi tout ça na Kinshasa, tout ça na Kinshasa. De ba dokata bana ba suki Abi espoir qui ne linga mbana kati mona suki. C'est que ce soit la première et la dernière fois que tu as solo, il y a copain au son zéro comme il y a automba amoureuse, il y a moubali moroboué. Que ce soit la première et la dernière fois. À l'âge de 15 ans, à Porto, à Paris, à Toulouse. Moi, le lendemain, dans ma classe, Batouni, Batouni, Poto, Batouni, Batouni, qui peut m'embarquer social, qui à l'école, Batouni, comment il y a souvenir il y a encore un abonné. Et que moi, on a cause que les Agnes, a kosi pa ile kasuka lobia loba leta ba kokanga papa na ye ilikuwa na kusamba ilikuwa na kusanya betaki pe mwa twamba atape mona pe na pemba ko pe rouge pe mona pa lali pe bongo libi au petit déj ozwa o liate na butu o lala bongo lobi na tongo tu fa à l'école asali tout ça na Kinshasa beti mwana kati mwana suki na poto mwana na bota makula papa mama ni mundeli akwa po benga pe mbile na butu wana ti mwana ti abengi pour éducation ou ma papa na pesa ki ba boko liko tu sa mama ba boko mika ba omi bale après ko zo mo so angolaise ou ba le tilo ba boti ba le kinai ma va wana no bazena ba omi ba ina ndako éducation la kisaki yango wana abengi pe maman eta mundele bisiki papa m'a frappé et tout ma papa m'a coupé les cheveux non na sali yango te ake même l'école ba bisi ba tourner qu'est-ce qui se passe à répondre mais maga répondre bo mundele azeka convaincu te abengi papa na yi cousin na ngabi yaka qu'est-ce qui se passe avec ta fille pourquoi ça na suki okata papa ko tameka école bengi ya biayi nga seke na koti kasho ça y mona kuna lobi vérité que non na kata ke suki na beta ki meta komi kuna akuti basuyambie bien babengi moi na école na classe azaki ba vinicier ba vandi na bureau parce que ba confortation papa na moi na kuta bangi kuta ba lolo ba liboso po a papa zo age poso papa lo bi liboso papa ko lo ba vete pa bi likambo moi na lo ba ki te po mbila la police pesa ki pembeli wana déjà ba yeba ki déjà que so yindika ba memi ka cousin na ba kine so se linga mbika ka mbila mbala mo imbila kutete so se linga mbika ka mbila mbala mo mais moi on avait un papa que papa j'avais des poux non j'avais des poux tu vas couper les cheveux parce que j'avais des poux maman papa a jugé ok c'était pour ça que je nakati suki voilà pesili grand frère tellement coach na mutu kakei cousin tellement coach kakei moi n'a pas joué na classe et na 12 moi n'a pas enda ku normal na papa na e mais papa il savait pas qu'il peut être non excuse-moi j'avais fait ça parce que j'étais en colère depuis la tile le monde na normal quand na ba normal abasa pete ba kamada mindele ba nini ba bota makuna na poto faut ba ko duka bana so mo na zotinga mo ko zungisa mwana atakomi mukolo ndenge nini mais so za kata ndako na yo aza mwana na yo aza na sous ordre na yo fona na libeko ndako mibeko ndako elongwa depuis mwana komika na 18 ans komiko kipema mone yemo yo pako kipa isuma mwana na te ala la libanda te aya te ilubele ko luti akutoenda te abi manana ni ilubele ko luti ala mbongo na saka loso na saka sika na ndako ilubele ko sto pouvoir nyo soto so longola no pouvoir yoga ngamo so longola poko mo lier loso mwana yaka na ndako to mo zo di lola mwana ese normal te atozuli yango il faut ça la yo. Et c'est droit surtout là-dessus, c'est tout à fait logique. Mais que exactement qu'il faut la liberté totale.
Les étés, il faut que la liberté, moi, pour la communauté, liberté n'est pas fois dans ndako libala, mais quoi dans ndako libala té, azana ndako na yo, il faut nanda ordre na yo na ndako. Il faut que ça négocie mais na ndako. Yo par contre na ndako 21 au matin na mbetu mwana ya yo à 20 22 à 21 azali libana tisiko na koti to yo lalina. Vous allez pas les olani no pungi. Ayi pe ko to pe 2 et 3 et puis bo fongoli les pe ba koti pa lali. Na to pe neni blandi ne ndeni ne. Ah mapa wana ba leki no wana il faut que so me ba mapa. Abisi pe ba so me mapa. Do yo na mutu no parent, obi ke mwana ndo bo zumbo mapa o place azuya o yebiti bo zupi boli. Ils ont raté. Papa besoin de ça la responsabilité na binoko. Bana bazo beba bana bazo kufa pona binu ba parents. Tu peux tata bana ba yo karaté mais ce que c'est éducation de so éducation na base bongo et kenende wana. Yo dike bona biku na tamo boko mu lemba na yo ko butika ba laisser aller na ndako. Ko butika ba laisser aller. Mona zo zonga era lingi, azokota era lingi. Biloko wazana ngo ya bien sheki zo mona mais tout le monde moi sheki ya iloko zo mbo zo wapi. Batuna kati. Ata ko kosome ko piéger ta muninga ne mo ba paquet za sudi ba paré za kana posa ba kete moi ezala sauté. Par exemple soit côté na beto matin na beto papa ko to se dewa a madame avant matin na beto bano ba kokina ndako. Ote bima. Papa so do sa bon. Mama otema na coin azoluka bana. Luka azoluka ba miyibi. Pour papa yebisi ke ko zonga te soko yena bana ba cité. Mais lui il est souvent monté. Papa na maman ngozi badali na ba. Donc on dit peut porte bolali. Elle est en kokoko accident c'est la marina boulevard du 30 juin bana ba kufi. Kokoko misu ba dini na mai. Kokoko ba boma ki kuna ba kuti na mai kuna ba boma ki ba violer ba bomi. Kokoko azali na ke to papa tout élément. Ma parent tout élément vraiment ça fait très mal. Il y a une jeune fille qui a kufa boy. Moi je vous condamne pas. Non connais pas parenté. C'est juste ça qu'on se remarque na moni. Parce que base ya mwana, surtout ya moi si, ils ont parents, ils ont éducation. Moi bala ko telinga na ko sisi banana ye mais suka nzamba suka bango. Mais moi si je vis les bébé moi si ba c'est mobile ba s'intérêter moi si ba s'intérêter. Moi si ba baby ça la vie moi si ba ça la bon. Base ça ba parents. On dit comment on est bien, tu sais comme quand on a 17 ans on a âge de puberté pas comme on a pas au sundo na ya sa nenga linga. Na sina bayi yo bayi mwana ndeni, o bayi mwana ndeni. Mwana yo mobutu bayi ndeni. Ata uza suni loko charge ya opesa bango ya ko sunga bango eza esute ata moyo ko futé minerve eza esute ata moyo ko sombe sui lambe eza esute ata moyo ko sombe les plantes eza esute ata moyo ko sombe téléphone eza esute. Mais l'accepter qu'il faut que la liberté. L'accepter qu'il faut dans le monde wana te. L'accepter que soko kotinda ko lali ata kotinda to la nelete. L'accepter qu'il faut moyo tout les années que a utaki wapi te. L'accepter bon te. Il existe que non tout n'était que yo bimana nani. Tu sors avec qui? Au couteau à banani, ba mini no sera tout autour na ba ko ba fie belé ba dicho ba o même fiancé. Yo ka pamba ba kufi na mai wana ko siba na moko te azekte eh kana banga na mai mais tellement il était influencé avec de ses amis a dit ba ko teke kufa. Qui fréquente ta fille? Nani fréquente ta mwana? Nani fréquente ta mwana na yo? Oyebi même pas. Moi, nous pas fréquenter la banane, ou yébi pété. Donc, c'est tout ça normal. Vous en l'aise. Vous en à l'aise, vous trouvez normal. Zongela sans irresponsabilité na yo parents. Zongela sans irresponsabilité nos parents. Zongela ko éduquer moi na. Moi na soko zaka na ndakata ndako no ifoka ezaka il faut éduquer et toi kaza moi moi c'est na balité aza sous responsabilité na yo aza sous ordre na yo elle habite na toi na yo donc il faut na ordre ya ndako ngiza atana wisa va bakota beta bo mtu aza o azali uzili bon koti wisa uteza na ordre bongo na ndako na yo ordre ezakate mwana bimaka nenga lingi azonga nenga lingi ayaka nenga lingi alata nenga lingi
devant yo mona mabele polele libu polele kasi zo mona na osalo pe normal loko mukusa tout a pipi pe pas pouvoir jouer pe normal eteza ndenge na ye pona nini tokende wapi nyonso tu wana po yo papa oza piake po mama otekaka te oza sous ordre mwana non oza sous ordre ye nde aza sous ordre na yo papa bomaka oui mwana lomene kamkaka oui po nini position faiblesse ate oza position faiblesse na côté finance moko oza position faiblesse côté éducation mwana te oza position faiblesse côté éducation mwana na yo te jamais po ye nde vie na yo ye nde lobi na yo obotaki po azala na projet mo ozali na mutu mwana ndenge aza bonene na boti fo aza boye mais to ozomona ke mwana ngo motengama fo fani sosolola na ye ti bapaka bosoleso na bana te bana bamo oyeba makambo mpe baconnaissance ndenge ndenge akushaka na mobali ayeba ndenge basukolaka nzoto ayebaka basikle ndenge mo oyeba nini misu mpo bana basoleso na baparent te baparent eza nini tasi ko bana nde bakoma okufa bana nde bazokoma okufa mwana kotikela liberté te même ici akomi na plus de 20 ans mais to kaza na ndako na kotikela liberté totale te Votre liberté totale, pourquoi? Donc, Nzamba Asunga vraiment. Ça fait très mal. Bah, j'aime beaucoup Koufaboye. Ça la vraiment passe. Bisope Basipe. Bah, la fille, bah, jeune fille, toye bakape. Toye bakape, toko konane ba parents le butu mo tini butu konane pété. Ça là juste que conseil que ça respect bazo ça sens ya ki bo parents na bango ya ki bo parents zanani papa protégeaka. Parents protégeaka mwana. Parents la nilaka mwana. Parents ba position mwana. Mais parole na position mwana te. Oye bakano te. Nini te. Comment nous faibles. Et moi, je vais faire la vie. So, ils manque à gagner. Oh, tu gagner le monde. Au perdre. Du colonie, aux responsabilités, na yo, au bois qui nous a foule. Ezaka to kolesa mwana te mwana to lesa kete mwana msusu ye mwa mibunda kana vina ye moko me ayibi ke 18h maba papa basala ki lote fazo nganda pour monde de ces pesa mais pas papa monde de ces pesa mais pas maman ndi bongo ni zala kakala mais le les sous bongo te mwana zonga te mafu ala la libanda te pare taliete mwana senga super monsieur ya fetite abi manene nga zuki azonga nene nga lingi akende na ye kitoko te ba fille pe eza nini o presse yango ya nini na baki dene mata mama bokolo na matembele ko bokolo nteza pundu te kaka ifu kaka na nzoto pona kaka ba nzoto baposa nzoto baposa babona ta ni de ba voyager bo bakene na mona ta bakata na basukali basika ba savon poni bateka na Brazil bakene na to batama bakene osa commerce to ko comprendre pour beaucoup na ba famille na ba mete bena oteka nini bena osala nini bakufi pona nini bana ko luka nini yibanite isa pasi papa bana mwana za mwana ta ndenge na takimbinga mwana ta munena mwana za mwana lokwa nanu na mwasi lokwa nanu na balite azana na ndako na yo il faut landa ordre ya ndako ndenge il faut landa ndenge yo ko eduquer ye ata ko bi grande fille ata sali nyonso tunjo to komi ya basi ya mwasi mais nanu abimi na ndako te pona mbala ya ko balite. Il faut landela ye surtout yo mama solo la kana bana basi solo la kana bana na yo ye baka position mwana bimaka na nani mwana kutuera banani banani bazala tutu mwana na yo ba mini na za Afrika taka ye pa Afrika taka banani quel genre de garçon ya Afrika taka mubali na âge nya bimaka na ye abimaka tata mukolo ko lekoto mubali na yo papa na ye
Mais yo papa maman oyebi noté. Oyebi noté sur moi no bima nana. Oyebi te. Vraiment mes parents sont boté la vidéo oyo. Atana poto atana Kinshasa. Boluka bobungisa. Boluka vraiment bobungisa. Papa taza pia katana zana nzala. Azaka ka papa. Babenga papa pia ki été papa, maman taza mama. Aza pia ka asala biloko azaka ka mama. Siko bino ba mama siko botia eloko na mutuka ngina azaka ka parata na zana eloko te fona loba fona landela mona nanga fona yeba position mona nanga c'est ça mona parle ba mbongo na ina ngo fona bomba mama ayeba te mama ko comment autour de ça maman bo ta $1000 on a zu to mona ngo danger mais maman ko taza tina ko yeba ko te place uti pona ni fo yeba te mbongo ni mona no ko tsaka luso no kutana ndako yolia kana mbongo ni utaba pi oyebite yolia kana. Voilà, merci à vous tous aux akibela pour l'andanga. Bandeko bakufi pi aller aux âmes. Nzamba bina zomoli mona bango. Et puis malakimia. Passe dans ma bota. Passe dans la famille. Passe puis dans la RDC mobile to perdre bandeko belé. Ça fait très mal. Vous avez un fleur d'âge. Nous sommes en train de faire vraiment, bandeko basi, tout revoir ma vie na biso. Bandeko basi, tout revoir ma vie na biso, les toujours vivre. Bandeko basi, tout revoir façon le monde de vie na biso. Bandeko basi, tout revoir façon le conso to komi nango. En vie, pour ça. Vraiment tout revoir nango. Pour tout kufa rebile. Tout kufa rebile, surtout continuer. Pour le monde de komi mabe makasi. Monde comme ma bé ma casse. Attends, ma gana conseiller ma parents, mais monde comme ma bé ma casse. Biso ba to comme na esprit moko boye. Ah, so ba bina biso lekisande ki na opo na mobali bon biso ni bo lekisa. Boîte wana ki talara mai fleuve Congo wana des na 7 km na Kinshasa. Entre qui na 7 km. Est-ce que na moi iso tala ozo mona ka neti drame wa muneni bo bazipa. Somo eza ibale. Somo eza na ibale. Parce que ya butu na ngosiko ya minuit. Bafi ba obanga lisute. Bafi ba zo banga lisusu te pinza. Do somo ko tuko bakata musisa so ni bakati. Musisa somo be bakata yi. Bakata bango. Na koti pena na maya signé pirogue. Boatu. Kano rapide du coup de sozo qui na kano rapide 5 minutes wana zo 10 minutes. Mai bozo mutema neti zo. Et mata lo le kita. Zo banga. Mais on a boîte. Puis rogo chika bomoni mai. Bali ba façon na Turquie na de la Turquie na gaze ko façon na Brazzaville. Yako kominino. Kominino mbala ko so nga benga ki ozana mbongo bi. Pona zulukele luele bino kanote. Pour y avoir Congola nga munda bengi si bino soit disait bokini kuza sui mbo sui ba partout c'est bokina. Pourquoi c'est besoin d'une invitation de bokini délégation mi pique bokini. Sacrifice moi pour là, avant pas sacrifier mon pesa na esprit. Na ko yuga nzoto malili. Tu vas kufika bo pamba na buzoba. Faut ça mettre $10,000, $20,000 vie na yo. Il faut surtout 3 jours pour babima. Pour babima, babimi, pour bakunda bango. Ça fait très mal. Passez. Merci à vous tous aux akibela pour nabiso. Merci à tous mes abonnés. Abonnez-vous massivement sur OpTV, vous ne serez jamais dessus. Merci à Mami Minze Bananon Malikilimba. Merci à Willy Moucheli Vete Beko Damboka. Merci à vous tous aux akibela pour à travers cette intervention. Merci à vous tous aux akibela pour nabiso. Abonnez-vous massivement sur OpTV, vous ne serez jamais dessus. Merci à vous tous. Restez branchés sur OpTV. Actualité Goya, tous à la pour partager Nabino ensemble. Nabino ça bien. Vous commentez. Vous savez ma vie Nabino par rapport à on a lobby. Ce peut au mouton pourquoi vous contredire nga aux alapé c'est pas un problème. Ce peut mouton aux appeler pour on est dans le lobby qui au quoi le pas ça conseil naïe
ils appliquent juste kapuna kuluka évolution ya makamde izoli kaka ko soki bande bakufi na mono kwa ndeko nanga ndingo takufi. Bon, vraiment ça fait très mal. Merci à vous tous. Restez branchés sur Hope TV. Bye bye.